Bonjour, Zangai Gilmas, Noko Yabana, Muyomba Yabatoto Yote, toujours l'oncle des Zafa. Na pesibino tu bamboti, bana Brésil, bana Argentine, ba message na bino ezako koma. Bana Chili, na kati ya Chile, kuna Santiago, na pesibino pe bamboti. Brooklyn, na États-Unis, États-Unis mo bimba tuka na bosa ni bino te. Bana Belgique, Allemagne, Suzelande, en tout cas, bino tout. Na Asie, na Afrique, mobimba, na pesi bino mboti. Bino batu boza ko lela toujours. Boza ko lela, boza ko loba loba bilobela ke kofuzio komi na makambo ya niki. Na loba ki yango lisusu. Lelo ifo na fungola, bo fungola matoi. Bo pe, bo beta ye kara. E to komi na sisteme ya beta ye kara. Asila. Beta ye kara asila. Bota la nombre ya batu oyo baza ko soutenir ni kimenga. Batu ango baza ebele makasi. Batu bauti de nil pare pona ko soutenir koze ya ni kimenga. Batu oyo penda toze ko loba baza mayele. Bafinga mina suka ba bipolaire. Toyoki tomoni kaya pena ya fali bafingi bino. Bato boza ko soutenir ni kimenga ba bipolaire. La seule chose oyo ekolakisa bino ete boza ba bipolaire te. Eza na ba action oyo bokosala. Action eza kaka ya kopesa te. Action eza pe na comportement façon boza ko se comporter yango nde kolakisa ke bino boza penza ba bipolaire te. Ena no boyo ba ke ni kimenga za la ka bipolaire te. Ba oyo baza koloba ye aza bipolaire bango nde ba bipolaire parce que nikimenga sans mobali femme celle na niveau ya poto esika ba bile ba facture za la kebele miaza capable ya kolesa bana na ye ya kopesa bana ne le toa esika bazolala azotangisa bango pe classe bana ngo pe bazozwa na classe la dame là elle n'est pas bipolaire elle est tellement intelligente yango bazolinga moyen nyoso ba détruire ye bazoko kate parce que aza na étoile moko ya danger. Si kabino ba oyo bo ndimaki ko soutenir ye. Dans le meilleur, pour le meilleur et pour le pire, boye ko soutenir ye. Lelo bokomi wapi, bokomi ko swana, bokomi ko swana pourquoi? Opération beta ye kara. Mwana mwasi oyo seri na biso saratola. Azana si jete, bota la ba si jena ya mikolo. Soki asale ba histoire vraie, ezo kene epaite. La seule façon oyo azana position ya ko zwa ba vi, eza soki a chrétien ni kimenga. Na batu osika bazoke ndeko tala live ya Saratola. Eza kaka banani balatimi ni ki. Pourquoi bozo yo kate? Pourquoi bozo kende ko sambriye kuna? Pourquoi bozo koti sa confusion na guerre oyo na combat oyo ni kimenga za ko gagne deja? Pourquoi bozo sala makambwana? Ni kimenga sala kisi bino leadership na ye. Faso na ye ya koloba. Faso na ye ya ko sala makambu. Aza mutu oyo deja si a comprendre ni kambo nini aza kosala. Oliebo akompanye vision na ye, oliebo mema ye penda na vision oyo aza nango mpona batu ba vulnerable na mboka na biso ya Congo, bokomi bokota na ba distraction. La team niki ki seriosité na bino eza wapi? Bozokota na distraction pourquoi? Lelo noti komona na ba live makambo ebele ndenge ezalaka. To comme na monique niki na nyoyo Saratola na arme lourde ba comme ko solo la ba comme ba camarade soka arme lourde aza kolobazo aza ko soutenir niki azo aza ko coopérer na nyoyo na Saratola yemo ko aza ko coopérer na nakicha sika ye aza position eza nini yango nga aza ko benda bulu nga aza mutu oyo naza na nga pe timi niki te. Naza pe nikite nga naza kosala ba analyse na nga selo makamu naza komona na réseaux sociaux. Niki menga doit être a trop patati, trop prudente. Prudence oyo niki menga fwazua ele kata ya serpa. Po serpa kote prudence azalaka somo. Prudence. E azala pe attentive koleka kutu kolombe. Nga naza koloba makambo oyo a connaissance de cause. Parce que acte nyoso ya Niki Menga, position nyoso Niki Menga ko fandela, ba ko kanga photo, ba ko critique photo. Position nyoso ko tambolela, ba ko critique yango. Eloko na ko senga na ye,
aye ba ete mwana nzambe ayaki pona ko libérer ba égyptien banani soki ba juif mais ba beta payé ba boma payé donc soki na makambo yo koti déjà na kati niki na biso okoti déjà na makambo na monde oyo bako critiquer yo bako finga yo mais ye ba ete babwaka kaseli banga na mbuma oyeza ya na mbuma kotela donc kozala ne sois jamais distraite na makambo oyo batu nyoso bako s'approcher na yo eza na ba traître bakozala na kati n'oublie jamais que Sara tola ta trahi na ba audio a trahir yo na makambo ebele na batu osi koza kobenga lelo a part Sara soki oza kobenga batu yeba ete batu bako critiquer pe yo bako enregistrer yo il faut kozala prudente ora lo bakite biso toza komona makambo na musika toza komona makambo avec eye mususu beta e karabino ba banani oyo naza kobenga bino banani ba niki menga ba latim bo créer déjà kombo latim niki eke déjà musika ese yebani monda tie latim niki bo bandika ka kala mingi te bo bandika la mingi te mais façon boza ko kende boza ko tambola bien nini banani ba ba demo bakoya na ba live na bino ko pese ko tia bino ba confusion ba okoti sa koti confusion na ba live na bino ba kunani ba demo bakoya ba ange destruction bakoya kote nyoso ko distraire bino ko déstabiliser bino botala nanu lelo bo mi pesa nanu respect est-ce que mutu neti demera ko kikoya abanda ko fingisa penza niki soki bo boule likambo wana bo moni keza ce n'est pas possible alors il faut bo changer est-ce que mutu neti karina ko kikoya pena ko manke niki Karine yako, Karine mokonza yako manke niki, menge eske za possible. C'est parce que tim niki, bo, a quelque part, ba infiltre bino, ti lelo bozo ko prendre te nani nde nani. Boza ko s'organize te, avec ba nini oyo, ba audio, ba nini, ba message ya privé na bino, ba WhatsApp ya privé wana yangweza ko baby sabino. Na hebi saki bino boza basi, erba boza kuna kati kuna, mutu na mutazo linga konza moninga, yangweza ko mema desordre. Pe mu ezana bato ba ye pona mbongo ezana ba oba ye pona mbongo azana eka kaboye me objectif na ye eza visibilité na mbongo opération beta mutukara bozoko kate pourquoi bozoke ndekuna bozako mi pesa tasio pa manalo na kolobango kombe des fois na kolobango mbala boni ono kwa zolo bate na lobi yango me bozoko prendre te bozo bebi se bozako mi boma bino moko bozako bebi sa charisme autorité na bino moral boza ko fingisa ye soki lelo mutu neti mi totala no ba mida wana mida la tailo akende ko finga penda bino afinga bino ba bipolaire bo miyo kananu aba finga kaka bino boy avec nini compétence boza nango avec ba responsabilité o boza nango mutu ya boya kende ko finga bino c'est parce que da quelque part bozo bosa na objectif na bino. Objectif na bino eza nango mi balete, eza misatu te, eza soki div, eza soki sekantite, eza kaka moko. Objectif eza ko soutenir, ko supporter niki. Da pour le meilleur et pour le pire. Sika ba pire na bino bozo me mango wapi. Ba meilleur na bino bozo me mango wapi. Soki kaka eloko ye mbonge ye kaka bo ezo ningisa bino bozobosa na kutu na ba objectif na bino. Objectif eza nango kutu mi balete. Objectif eza kaka moko. Mi balete moko. Souteno niki. Yango eza ko boma bino. Eza bozo ko kayangote. Kaka ko soutenir koze moko. Bozo ko kayangote. E bongo soki eza laki ba koze mi. Soki mi soki sekanti koze. 10 koze. E nga ki eza laboni. Mutu neti Sara na minito azalaki deja mutu azonga senga ba pardon. Parce que akozonga na bota la kozonga bako kende bako zonga. Arme lourde ngana za komona peke likamoko boyi. E komi makambo nga mutu biso ne tozana ba arme lourde ko nangai. Yo mutu zana vérité et pa na bino de sika kote nini nde vérité ezate. Bino yo soboza ko bundela niki.
côté ni de vérité exacte. Ba titre honorifique wana nde eza koboma mouvement. Ba titre honorifique nde eza koboma association wana. Mais malheureusement, heureusement so na kolobande heureusement, mais heureusement nzambe aza monene étoile niki o na na zolo bango chaque fois niki auti de nulle part. Auti de nulle part. Batu ebele po bazwa succès zwa kabango tamulai. Meye azana grâce aye na réseaux sociaux elongi na epe ya vidéo tikala jamais kobima ki alobi likambo boy na boy pona makambo na ye me batu ba mema makambo ango ba mizuela makambo na ye batu ba décida kaka dans le vide de côté nyoso from somewhere ba décider kaka ba soutenir mwana mwasi oyo azipe lupe mba zipe na soutien pena ya makasi ti lelo batu baza ko soutenir ye ti lelo batu baza ko soutenir ye ba finga ye batu baza wana ba tongo batu baza wana sika bino batu bozwaki de devant ya ko soutenir ye bino batu bozalaki neti sentir baze ko kumisa bino neti ba sentir na ye pourquoi bozo sala neti ba komba ya leadership pourquoi bozo linga nikimenga koma bien privé na bino. So ki lelo niki a décidé lo bike lelo ko benga par exemple NK par exemple abengi NK pourquoi arme lo doko silika so ki lelo niki lo bina ngina solana so ki jaki na zoka ko moko po boya jaki pourquoi boko silika so ki lo bile lo benga magali lo mama pourquoi NK ki ne ko silika ce n'est pas comme ça niki akoki jamais ko benga batu nyoso ata so ki bino bomichi a place na ye. Est-ce que vous avez besoin de vous faire des réseaux sociaux ou de vous faire des réseaux sociaux? Et vous avez besoin de vous faire des réseaux sociaux. Si vous avez besoin de vous faire des réseaux sociaux, NK, ba masolo ya journal, vous avez besoin de vous faire des réseaux sociaux. Vous avez besoin de vous faire des réseaux sociaux. De chaque jour, tant que vous avez besoin de vous faire des réseaux sociaux, vous avez besoin de vous faire des réseaux sociaux. Vous avez besoin de chaque jour, ba courage, vous avez besoin ba live pendant ba 4 heures d'état, 3 heures d'état, vraiment 3 heures d'état, imaginez-vous, bo tiana no 3 heures d'état kaka pona ko sala live kaka pona mutu moko bozomona teke ekomi monotonie eko ezokoma monotonie yango batu bakomi ko baye yango batu bakomi ko mona ngoke ekomi na confusion parce que batu bazolo ba same thing bazolo ba même makambu chaque jour ene ezoke net endless ezako silate. Et ça, on peut s'appeler résultat pendant la malongate parce que, batu bakomi, et comme il est fort à commerce, moutou, ce qui a la mouki, a sali live, n'est pas que batu bakotala, ne même si live n'a pas de sens, c'était batu azako, donc batu azako sala ba live. L'oba likambo, o eza na moutou, et l'oko moko eza très important. Association ni kimeng eza déjà, eza et comme il fonctionnel. Ba objectif et association na ye eza nini. Bon l'obé la ba objectif, ba action baza ko sala si le terrain na kin toza ko mona ba action Angelica zola ki sa ba action o ezo sale mana na nini na kin pourquoi to lobela makambu wana te me boko makara ba droit de réponse o ya sale bo sale réponse mutu neti sara to la pourquoi boza ko répondre ye so ki boza ko répondre c'est parce que boza ko tala ye so boza ko tala c'est parce que bozo linga ko boko sa confusion so ki boza ko tala bo sale ba droit de réponse ezako mpesa nani. Ezo pe sa nini ni kimenga resulta nini ya ko répondre ni sasara tola bino batu boza wana i oliebo beta ye kara bozolanda lokolo na yango sikeza ko pese pe makambo akolobaka so bo beti ye kara bokomona penza makambo nyoso ko changer ngana za mutu na lobaka ba vérité. Yango so naza ko loba bo s'abonné awa bo partager ba vidéo bo commenter so ba commentaire za. C'est parce que c'est avec à connaissance des causes parce que nayebi likambo naza koloba nga naza ko analyser likambo Natali oyo Natali okuna me mutona bato nazo mona ke bakomi penza ba traître ba rose bobo nazo mona arme lourde pe faso azako kende on dirait azokene azolanda déjà nini lokolo nani ya Saratola azok landa déjà lokolo ya rose bobo parce que omona
makamoko ko bimela wa komba musezo ezo ezako se préparer nazo ka solo ndire Rwanda na Congo bazolinga kobunda yango nazo kumunaza koyoka deja solo wana. Mais en tout cas attaque ba bato pozana mayele total nanu objectif ya muto toza ku soutenir tolo bela ba action o eza sur les marchés tolo bela makambu o eza important yango nenga na monique faki tolo bela ke ba basse oyo ya ba droit de repose ba makambu ezangi tina ponanga eza na effet ata mon côté tolo bela makambu eza important en tout cas on est ensemble et bye.